Telema mpo ete okoka kozwa maloba. Tosengi na yo okoka kotelema pour la seconde fois, protocole amema yo epai ya mama mpo ete oya kozwa maloba liboso. Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yerusalemi yamba, Dikundaka, Tata Nzambi, Fumu Yesu, ye Tata Mwana Telela. Diampu oye! Oye! Diampu oye! Oye! Diampu oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Telela, Wazola, Walengizola, Kaka ye Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka ye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Telela, Wazola, Walengizola, Kaka ye Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka ye. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, batata na bamama kimbanguiste, lelo tozali 8 octobre 2023. Nzambe azali moto ya ndenge mosusu. Likambo oyo tosololaki yango na quelques musiciens, kotala lelo Nzambe aconcrétise yango, tomonani ebele e tozali na mama conseillère na kati na biso, conseillère direct azali na biso e elongama esengo. Nakanisi tozali kosortir biso nyonso e batata na biso, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani bazali na kati na biso awa. Nakanisi makambo wana ezalaka na biso ebele, ntango bango bayakaka tosentir présence na bango na kati na biso na bandenge na bandenge misusu. Bakomona eloko ekiti lekola mutu na matoi, misusu baza kosentir mwa mipepe nde wana eza kolakisa solo mpe bazali na kati na biso. Nakanisi abe na ntongo ya lelo, na ntongo ya hier, abengaki, alobaki nakozala miso na matoi na ngai ekozala na bi epai na bino kuna. Mais elingi koloba nini? Kasi solo na kati na biso e bango misato, Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu, baza na kati na biso. Yango wana, batata na bamama, nazali na mwa likambo moke ya koloba. Soki tokei na buku esantu, tokotanga na Matthieu 4 verset 1 à 11. Matthieu 4 verset 1 à 11 elobaki kuna ke Nkolo Yesu ntango asali 30 ans na kosala mosala ya tata na ye, azalaki simple enveloppe nani, mais après 30 ans akoti na kati ya desert, asali 40 jours na 40 nuits. Pendant 40 jours na 40 nuits, azalaki kolia eloko lisusu te, azalaki komela te. Botala, alia te, amela te. Mpo na nini? Et il fallait sacrifice wana mpo na déclencher mosala ya molimo. Me ntango abimi, Satana amonani ya liboso, alobi na ye: "Bongola mabanga ekoma mapa." Ye alotunisi ye: moto aliaka kaka na mapa te, aliaka mpe na maloba yoki epa Tata Nzambe. Alobi na ye: "Fukamela ngai." Ya mibale alobi: "Bwakama, mpo te komama baye baange bakoyamba yo." Ye alobi: "Nzambe batiaka na épreuve te. Fukamela ngai, nakopesa yo nyonso." Batata, bamama, nyonso wana ezali nini? Ezali bomengo, ezali babien ya mokili, ezali mbongo, diamant, or. Makambo wana eza koyela biso mingi. Nkolo Yesu alobaka: "Kende, bafukamaka kaka Tata Nzambe, ngai nakolanda yo te." Abengisaki ye. Makambo wana toyebi yango. Papa na biso, papa Nzangai na Kutima Joseph, toyebi nini esalamaki mokolo ya lokumu, ndenge elongi na ye epaswamaki. Tata alobi: "Kende, soki okei te, ngai na yo bien te, mais soki okei, okokufa." Botala épreuve ya ndenge wana. Ye andimaki sacrifice wana malgré badifficulté. Ndenge toyebi histoire, azokokende mbanso, atoki nzoto nyonso makila, ake na boko kosambela mpo na tata alekisa likambo. Ya alobi te, ake asali ndenge tata atinaka. Elongi na ye epasolaki partout mpo na likambo oyo. Mpona Yesu mpe na Mont des Oliviers, na jardin de Gethsemane, azalaki koprier: "Tata, alekisa likambo oyo." Papa ebi volonté na esala likambo. Tozali na yango, batata na bamama. Si Nkolo Yesu abotaka bana, ka tozali likambo te. Tosepela ndenge tozali na bamama conseillère direct na kasi na biso, mpo te bango misato bakiti baye baboti. Elingi oloba likambo tozali yango libelela na libelela. Oyo bazali kokanisa lingomba ekoki kokufa, oyo lingomba oyo ekoki kiliki, mais lingomba ekokufa te. Film oyo tozali nango oyo, papa esala ngai na nkambo, mwana na ngai, film oyo nasili atalaka yango, tolongaka yango. Eli film oyo aza atali film, amona yango jusqu'à la fin, ayebi ka acteur alongaki. Acteur principal ya film oyo ezali Tata Molimo Santu. Ntango ezali ntango na ye oyo tozali kosalaka ye na baréseaux sociaux, kofinga, kotiola, kodésobéir tata na mama, ngai na yo tokosila. Lingomba Tilongo ekovanda libela libela. Mokili jodiki eyembaka nzembo wana, ekovanda libela na libela. Lingomba oyo bazalaki na mindoki, balandi kokanga yango, me ngai na yo te. Mopepe ezali koyaka makasi. Bozwa na nzembo oyo papa apesaki na bana jeteki ntango azalaki na Kinshasa. Mopepe wana ekozwa nyonso, me kanga mpe makasi ya batata, kanga mpe makasi na famille esantu, kanga mpe makasi na Tata Molimo Santu. Sinon mopepe yango ekomema ye. Soki ememi, oke, okei. Na ntango ya Noa, bakotaki boni? 8. Na Sodome et Gomorrhe bakimaki boni? 3. Mais bazalaki bato lokola biso. Nzambe azali moto ya ndenge mosusu. Triage eza kosalama, baangelique baza koyemba. Totika kokamwa na oyo ezali komonana. Ekateli ya bandimi ebelami awa na se. Solo ekateli ebeleli. Ntango ekoki. Mais triage wana ezali mpo na atterrissage ya force ya tata mosonge. Mpo te oyo bazali kokanisa ye akoatterrir, mais ntango akoatterrir mingi bakokende libanda. Nzambe mpe apesi bango mitema makasi, lobi ntinzani baboyi, me bayebi ya kotonga, kotsola, kofinga, me batata na bamama okokende na yo mopepe wana ekozwa yo. Nzambe ako atterrir po te na Congo Brazzaville atunaki biso kimwana miso na iso ah papa kimwana miso prof mais soki tata na yo okoloba nini akende mais soki mama na yo akende mais soki ndeko na akende mais lelo soki mi tata na mama na okomi rebelle obandi kofinga bato na réseaux sociaux obandi kotyola mais yebaka Nzambe azali moto ya ndenge mosusu. Matthieu 12, 32, Nkolo Yesu alobaka, Bofinga tata, bokolimbisama. Finga ngai, bokolimbisama. Bofingi tata Molimo Santu, bokolimbisama te. Mingi balobi ke papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe Molimo Santu te. Me batata bamama, bongo tata Simon Kimbangu ye akendaki kaka azalaki kaka aventurier, ye azalaki Nzambe Molimo Santu te. Mais soki tolobi ye azalaki Nzambe Molimo Santu, me ye alobi na bamama mikala na Noa, nakovanda libela na mokili. Me libela na bokovanda ndenge nini? Papa Mfuma Longo le 10 mai 1992, botala na ba réseaux sociaux bokoretrouve likambo wana. Alobi mwa ntango moke bokoluka ngai na okobomana me bokoregete ngai ko bamama mikala bakoma kotuna ah papa Simon Kimbangu batata na bamama papa Simon Kimbangu azali Nzambe Molimo Santu. Papa Mfuma Longo alobi likambo baki kotoke na porte ba 11 jours batali boye batali après eh bakofukama me mpo na nini osalaka biso boye kaka ye moto abengisaki satana likolo ye Nzambe Molimo Santu azali na biso nazali koloba azali awa oyo bazali komona ye bazali komona ye azali na kati na biso kaka ye wana alobaki 1910 na okota 1918 Maman Kibafita alobaka akoya ba brûler vive le dimanche 2 1706 ba brûler na mwana na ye na mobali na ye ntango aza kotumba ye ndeke abimi akei na direction ya kambo bosala ba recherche mais soki ye Nzambe Molimo Santu bongo mvwala ezali oyo ezali te yena Me batata na bamama, tosala erreur te. Kovanda kotambola na Nzambe, sala attention. Nzambe tolobi azali Nzambe, me Nzambe azalaka moninga te. Boya kala bakoma na biso Abraham, Noa, ba Jacob balongaka basi bazalaki kolanda mission na ye. Kotambola na Nzambe, yeba kolanda mission na ye. Bazalaki na mwa mabe ya mike, me bazalaki kotosa oyo Nzambe azalaki koloba. Soki Nzambe asa alobi, asa alobi. Nzambe tele tele. Me ezali te Nzambe alobi, yo okoki kokakola. Oyo boye te. Entre ezali papa te. Eh, ezali boye papa Zaka oyo koyeba papa Prise. Eh, Nzambe batambolaka ndenge wana te. Soki asa alobi, asa alobi. Me yo ozali kodute na Nzambe, yo ozali nani? Fourmi kaka pamba. Si banyati yo okei. Soki mwana pale komosala yo okomi okrie. Tata na mama bayekola ya Nkolo Yesu nyonso bakufaka na bakondition ndenge na ndenge. Ozoya yaki wana Jean Baptiste akataka kingo. Ngai na yo biso na faki tolobaka papa lumuno nzima okufa mpo na tata Nzambe bongo okende na bomoi ya seko okende na na koto ndule eleka fonfone ebetaka mpe mokolo nyonso nzima okufa na yo mpo na likama tata momoso nzima baempoisonne yo nzima baboma yo nzima bafinga yo batata na bamama likambo tozali yango ezali na biso chance kozala kimbanguiste ezali chance. Mais sala attention, soki ozali kimbanguiste, kotiola tata Molimo Mosantu te. Oyo bayebi ye te, wana bana bango ndenge mosusu. Mais yo oyebi ye, ozali ete lingomba na ye, ozali kotiola ye, ozali makala moto na motu. Tozali awa na mboka poto, tomoni tokoti mboka oyo, tolobi a biso balobi etoile ya paradis, mais ngai na yo toyebi mpasi tomonaka awa. Ngai na yo toyebi ba condition tozali awa. Ngai mpe nazali moto awa. Donc toyebi ba condition, mais tata mama toza kobota bana koluka ba malédiction ekokende libota libota te. Makambo ya Tata Molimo Santu, kotiaka yango ba virgule te, kotiaka yango ba point te, tika yango ekende ndenge naza kolinga. Sinon malédiction ekokende na yo, bakoko na yo, bakoko ya bakoko. Après omoluka, eh bana boye ndenge nini? Eh ngai bana, eh ngai boye. Tata mama, salela Nzambe. Nyonso tozali na yango ezali ya ye. Nyonso ezali ya ye. Matthieu 12, 43 43 kokende 58 ezali koloba soki molimo mabe ebimi na moto ekolukaka sete makasi ape ejongi. Ozomonaka bato mingi bakomi teti, mitema na bango ekomi makasi mpo te milimo ebimaki, bato balimbisaki biso, ajongisaki nyonso na zero. 2023 3 5 15 22 mars 2023 alliance ya sika. Ntango Seth akokisaki 105 ans, Enosh abotami. Alliance ya sika. Papa Djangi na Kutima Joseph, alliance ya sika. Alimbisi biso, demarrage ya sika. Mais, bomoni que depuis wana, turbulence, mopepe, mpo te milimo bakoki kozwa milimo mosusu e bakoti na biso mingi, tokomi kopatapata. Tokomi na makambo ya ndenge na ndenge, kofinga baloko nyonso, kotiola, bokotiola ba papa conseiller direct, bokotiola ba papa conseiller direct, bozali kotiola famille esantu. Mais soki otioli famille esantu, otioli tata, otioli tata Molimo Santu, otioli mama conseiller, otioli tata Molimo Santu, otioli papa conseiller, otioli tata Molimo Santu. Papa yebisaki yango semaine passée. Mais biso tozali komona ete ngai tata Simon Kimbangu Kiangani, mais ngai mama Mulu te. Ngai papa Simon Kimbangu Kiangani, mais ngai papa Sango te. Mais en fait compte olobi ngai tata Molimo Santu te. Tosala très très attention. Makambo ya molimo ezali ndenge mosusu. Oh te bakosala ba statut mpo na koprepare batia lete. Mais papa esala ngai meme papa mfongola opapaka kiti oyo bafandaka yango ndenge mosusu te. Bokanisi na lingomba ya tata Molimo Santu yo okokoma chef spirituel kaka eza ndenge wana. Kiti wana ebongama kuna e ye moko ayebi ndenge nini asalaka. Tokotia ba statut, totie ndenge ba programme ya littéraire ou ya mayele. Nzambe azali na programme na ye, ye apesi biso mayele, bosali likambo me ye azali na ye ndenge ekomami. Me kuna balobi nini? Bokonzi ezali na boyo bazali na makila wana. Kuna elobami oyo etali chef spirituel, ezali chef spirituel en place nde ye moto akokanisa nani akoya na révélation na ye. Mais ezali likambo ya ngai nano te, bandimi ekosalaka baprogramme. Batata na bamama, tosala très très attention. Likambo oyo tozali na yango, sala attention. Tozali kovivre na Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. E oyo ezali ntango ya Tata Molimo Santu. Molimo ezali kotambola. Boyebi mpo na nini bakoki inaugure mausolée ya mama tata mwasi mama Tilulu? Boyebi yango? Boyebi ntina wana? Bosala ba recherche, boluka boyeba azali nani. Bobuku bosala ba recherche mpo na nini inauguration ya mausolée, mpo na nini inauguration yango. Batata ba Nzambe atiki vitesse mosusu, aningisi se aningisi likolo nyonso ese etelemi. Tolobaki, alobaki ntango eza ekomi. Mais batata na bango okati ekokweya ezali deja. Me ngai na yo toyeba komibongisa. Ntango ya kobela maboma ekomi, ntango ya baliwa ekomi. Mpo te nini? Makambo wana eza koya. Ntango eza koya, oza prete dio okei. Ah te, eh, no ezali papa na bimisi nga lingomba te te. Eh te, papa nzange na kutima alobaki babimisa moto lingomba te. Me bongo ye oyo azali awa ezali nani? Donc papa nzange na kutima okazi akalaka alobaki na kobomba azali tata mama Sambelaki na bangongo bapesa. Zala droit komona ye. Oyo bamonaka ye bazali. Oyo bamonaka ye bazali. Nazalaki na Covid na Canada. Na moi ngonga makasi. Navandi. Naza koyoka kola mwa pongi moto aza koyeba na matoi. Après balobi kiangani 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 tolongi nzambe na ngai tolongi na bamukami te mene baza koyeba nzembo ya kimangisa ee te bato bazali te nabengi papa alobi avion oyo yokotonga ekomi eza koya batata na bamama nzambe azali moto ndenge mosusu Ntango toyi na batelemisa biso ba bakonzi ya ya fanfare kaka na 27 28 mai 2023 toyi na mama moko boye azali kimakisi te asala batour ya poto nyonso akenda jonga akenda jonga mpo na koluka mwana azali kozwa te akomi ekola lelo na pokwa ngai abengi ngai ah, biso ozokende nkama lobi na avion comme ezali nzela makolo te soki olingi okende ah ngai nakokende totonte lobi wana tokomi na poto tozwaka avion avion etu retard ekali otika ministre moko ya rdc kojonga etu retard biso wana tojongi mais ntango tojongi tojongi kongo brazzaville ye bajongi ngai Nabengi ye mpe tala nalobi tokende lobi. Ah non okende. Ngai fo nakende. Toje toke. Toale vite. Tokutisani ye topesi na papa. Basoleli bango na papa kuna. Basilisi. Tolongola wana tu ba le 29 mai. Tojongi Congo Brazzaville. Kimbanguisme oye. Oye. Batata na bamama. Makambo wana ezali ebele, si navandi awa nakoloba yango mingi mpo te papa Mfumalonga alobi biso yango ebele mpe toza komona yango mingi. Mama wana abengi nga na autour ya balo 25 juillet. Ah papa, ngai nauti epai ya docteur awa alobi naza na nzemi, me nzemi wana ezali ekoti omwe na ba fin mai. Ngai na ndenge nini? Alobi tata na bino azali ndenge mosusu. Ye alobaki na ngai kende, me bongisa na mobali na yo. Nakanisi euh, botala vere na katikati ya juin, bongisa na mobali. Nzambe aliki bino. Me mama alaki epa docteur balobi na ye femme zemi ewuti omwe na femme. Ngai natii makambo na bi ah mama tika tokumisa Nzambe. Naza kobenga papa chargé de mission ye mutu akosola papa nalobi na ntongo aloba na ye kimbangisme oye oye. Ntango abengi papa, papa alobi mama wana comme bino moto bomemaki ye ntango afandaki kaka wana natiaki ye mwana na kati natiaka ye mwana wana kaka na kati ntango afandaki wana batata bamama ye na papa basoleli autour ya baloka ntimbe wana mais docteur alobi nzembe ekoti na femme likambo mokuna mosomo te awuta baputa atambola ndenge na ndenge Tata Molimo Santu alobi ntango afandaki natiaki mwana na kati. Vrai mobali ndenge nani? Oyo ya ndako oyo Tata Molimo Santu. Batata na bamama, Nzambe azali moto ya ndenge mosusu. Tosakana te likambo tozali na yango oyo. Ezali na joie. Mama wana alobi mpe nazali kokomprendre te likambo oyo. Nzambe azali moto ya ndenge mosusu. Biso na bino toyeba kotambola na ye. Toyi komona balobi ntinzani, me ntinzani ezali kokoma mbeka. Ntango ya kala bazalaki na mbongo te, oyo bazalaki na bibwele bakotumba bibwele, evandi atumbi, me makala eza kolia misuni, me fume ezali kokende. Me eske bakotuna misuni yango banani baza kolia? Bato lelo ekomi osali ntinzani, baza kotuna ombonga ti ekele nte ekele nte te. Koluka te oyeba nani aza kolia misuni. Soki oti nyama, mekala eza kolia yango filme te. Nzinzani soki ozo oti, ozo oti. Nzambe azali na baenregistreur, soki oti kaka ntango bakotia basani awa na miso ya mama conseiller direct, soki ozo oti, filme te. Mais 2 Corinthiens 9 7 elobi pesa na Nzambe na motema bolingo na esengo na contrainte te. Nzambe bakabolaka ye ndenge wana. Nzambe kokakola ye te. Ye akaboli yo bamama secret kozala riche. Secret ya kozwa mbongo osala misala omona ozali kotonga. Otindi mbongo na Afrique bazali kotonga mpe eza komona. Otindi na Afrique baza kotonga ba escroquer yo mpo te oza kotonga na ndenge ya ba ya mapamboli te. Soki olingi otonga na pamboli Olingi osombi mutuka etambola na mapamboli, olongi osombi ndako, osombi terrain ezala mapamboli, yeba kosalela Tata Nzambe. Kozala menace na Safira te. Nzambe alingaka moto atambolaka ne ndenge wana. Secret ya kozala riche, kozala riche ezali nini? Ezali kozala na ba benediction na biloko nyonso ozali kosala. Bato mingi bazwi mbongo basala yango makambo malamu te. Akotina na Afrique ba escroquerie. Ou asombi terrain eba litige. Ou asombi mutuka akosala accident. Ememi liwa. Asombi terrain eko ememi bandoki. Baboyaki na babutu balwa nyonso mpo tosombi na benediction te. Ndenge nini osomaka na benediction? Biso nyonso tozwaka ezali ya Tata Nzambe. Soki Nzambe akaboli yo, kokakola ye te. Awa asengi, alobi nga nalingi Ntongo kaka lelo abengaki, nalingi basuivo bakokisa nga 30 000 euro. Me ndenge nalobi balengi, me nzembo azote elobi kobanga te, kolenga te. Ba musicien faki oye papa asengi 50 000 euro tolemba te nzambe azali kona ndenge mosusu nkolo yesu atunaki bambisi boni mama baboni ah, emonanaki bale balembi biso mpe kosala nini ekomonana me kotambola na nzambe babonke ezali kaka pembeni awa batata na bamama tokoromba compte wana na badecouverte tokozwa nzambe akabolaki biso nyonso zwa salela ye nde soki osaleli ye oyo kosala pre atia yo maboko osombi motuka ekowumela ekomema basido te okomotonga na afrike okotonga mpe ya bien olingi kovanda na famille bamaladi mpe ezali te mpo tozali kotambola na nzambe kontra na nzambe ezali ndenge wana il faut yeba kotambolaka na nzambe ozwi otie liboso kanisa na pourcentage ya malamu Abraham ntango amoni banzambe misato bazali koyaka, balobi biso tosambelaka bato, me Abraham amonaki banzambe misato, afukameli bango, me ayi kosukola bango makolo, ake koloba na mwasi na ye aluka nyama ya mafuta, vo ya mafuta, alamba, asali bango bagato. Nzambe bapesaka ye ya bien ya mafuta ndenge esalaka Abel. Eyali ndenge wana Nzambe aliki otali na gauche, otali boye. Ah, 1000 euros, tena opesa ye 100. Tata mama, kotama na Nzambe ezali ndenge wana te. Il faut tama Kotambola na Nzambe na c'est pas bovandi ah okomona ah bango mpe eglise aluka bon baseka baseka ah tata mama sufu toza na yango ezali ya ye tozio toza na yango ezali ya ye tozali awa na France ye botala ndenge bango bamoni mpasi. Papa Simon Kimbangu a 21 120 coups de fouet matin soir. Batina batolo ya sud. Kota azalaki kolala kaka na keleki kuna na mwa place ya moke beton. Place ya toilette kaka wana. Moke. Grand homme de prison. Boyoki atikaki bandako. Atikaki babongo. Bamvwala. Toyebi bapasi bamoni. Tozali komona batata na biso, bapapa conseiller, bamama conseiller. Tozali kotala papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu, mikolo nyonso azali kolela ngowa leka na mpo misala me misala wana ezali banani? Musée ya banani? Kilongo ya banani? Nkamba ya banani? Kinkewa ya banani? Kunzulu ya banani? Kaka biso. Azali nde kobongisa biso batata na bamama. Papa ayebisaki ngai yango na kokota 2023, alobi mwana nga, soki ozali na telefone enregistre ngai, soki nzela oyo nazali kolakisa yo okoma pauvre, parce que tozali kozwa mbongo tobisala nzinzani. Nazali kobongisa bino. Biso nyonso tovandi awa tozali batata na bamama. Me ntango tovandaka tolukaka tobongisaka famille. Ozali komona mpasi mpona kobongisa famille. Me kokanisa te ndenge yo ozali kosalaka kobombaka ba 100 euro ba 200 euro ozali kobongisa famille koleka ndenge papa azali kobongisa biso. Ye azali kobongisa ngai na yo. Toyeba yango. Boke na Proverbe 11, 24. Oyo apesaka, oyo akabolaka, nde oyo akosenrichir. Mais yo ozali kokomaka mwa 2000 euro yango, 3000 euro, baki kosimba te, kosimba te. Otia yango kangi. Ah, nazali na projet boye. Tata mama, mokolo projet ekomonana kodepense plus. Ntango mosusu mpe ekomonana te. Mpo te Nzambe azali kosenga, ayebi baprograme. Pesa ye. Tozali kotambola na ye, azali na biso. Azali moto ya ndenge mosusu. Makambo ezali ebele oyo tokoloba, me toyeba kaka ndenge nini batambolaka na Nzambe. Tosala te erreur ya koloba a ah, te papa asengi na kopia te papa alobi boye oza kosalaka boye oza kotourneke boye bababa toyeba kotambola na nzambe matoi miso makanisi na nkamba papa alobi nini traçabilité ya l'écriture ntango tosilisaka bokangi nyonso Eh, avant tozalaki na temps na otuti voilà ba dépense to na bofukami a papa konzi ya paroisse abengi soki na cabinet ezali na moto bakotia en charge na yango abengi kuna soki papa ye moko abengi papa totui boye tosali oyo Ba groupe chorale mouvement ba étudiants ya bino mpe boya informeke na paroisse bayaki babenga papa baloba nyonso wana papa koloba boye bon boloba na bana jeteki mbongo bakanisi wana mpona koyaka u bazala na programme boye mpo te nyonso ezali ya ye Yo mokonzi ya chorale groupe mvongolo te ezali ya biso toza na programme okende voyage toza na boye bongo te nzambe atambolaka ndenge wana te bopesi balobi mais bogarde mbongo na bino bopesi montant ntango bakoloba na papa papa koloba bon boloba na jeteki mbongo wana basala yango likambo boye ntango bakoya kaka tokokoma na liste batiaki deja boye bosali mabe mabe te osaleli nzambe nyonso ezali ya ye boloba te ke non biso tolingaki todefile kuna ya mpona biso na mbongo non nzambe asalaka ndenge wana te ekoluka te ayebi mokonzi na biso nde okopesa na papa na maboko te. Bolobi na papa, papa mpe papi programme. Te boyesa na koleki, bon mbongo wana bazwa yango batindika yango na Kinkewu. Awa te bana na ngo. Il faut Nzambe traçabilité. Yo parfois papa azali kotelela. Ezali na plusieurs urgent ya 2000 euros. Papa apeyi mokonzi awa ala mbongo te. Mais je te ezala mbongo. Koleki ezala mbongo. Omoni ah te tokoloba te. Soki mpe mbongo ozwa mbongo wana. Wana eza kotambola papa bana tata Nzambe. Na comptabilité ya paroisse ya Saint-Ouen, il faut ezala mpe na compte ya ba chorale, GTQ, dirigeant, fluki, boye compte wana nde ezali. Mais ba groupe chorale mouvement monto wana etiaka ntango bazosala batitani kuna mwa likambo bakoprepare likambo monto bakokomunike Na mpe ya eglise awa mpe ezali na paroisse. Mais ntango bafukamaka papa, baye papa biso tout na saint to na temps. Mais ntango ezali reparti boye. Papa moto akopesa nzela. Ye moto azala miso. Parce que koloba biso lelo bosalanga kunzulu. Urgence mpe ekoyela amoni likambo alingi kobale likambo wana akoloba bosala ndenge likambo urgent malobo bozwa mbongo wana bosala nde likambo ntango tozalaka tata tozali biso na tuna ya ndako na mama na bana mosusu wana mwana oyo parfois yo na ntongo mbongo eza te me azalaka na mbongo abombaka yango mpona likambo moko yo ozotuna ye akokuna mwana amona malamu te totambola ndenge wana te Yango wana biso na fanfare tozali kokende na ntango ezali ko fanfare efo ezala bomoko, ezala na faki oyo ezali bomoko, faki oyo ezali faki pas faki ya paroisse non Parce wana eh, eh, ndenge eza kosalamaka ba place mosusu eoke eh, oke osali mikanda oti oti kombo na yo na ba statut ngai nsima mwasi na yo oti ndeko boke kuna bofungola bakombo alors yo bokoki mpe bobatize ke bato e après bolobi mpe bato ba musicien bokoki bokomune wana ezali kobata ntango mosantu te ndenge kotambola wana ezali ndenge wana te oyo toti lingomba lotage papa kosala no eboyaka bino tukwe ngai nazalaki na montréal me bakobenga bato bazoya te a o paroisse wana ezalaka kaka boye epasuke azala paroisse na ye me na nkamba kuna kaka ya tata molimo santu nde kuna ya limo makambo wana batata na bamama eza mipaka mabe soki balobi aa te balobi mais Tomipesi kingo bakata bosala ndenge na proverbe oyo nakufa mpo na ye mpo te nakokɔta lola bisengo ya suka te ndelo te naza kosepela nango me tokoloba totambola ndenge tata azali kolinga bamusicien bazalaka gere kaka na tata mokonzi ya bule bazalaka gere bamusicien oyo ya pasteur intelo oyo boye non etambolaka ndenge wana te Ceinture ya papa ezali parmi ba service spécialisé lingomba. Il faut batata na bamama toyeba kotambola, tosalela Nzambe na ndenge azali kotinda biso, na ndenge tozali kozwaka mateyi oyo bapapa conseiller, bamama conseiller baza kopesa biso, nde yango tokosalela bongo. Nakanisi ndenge abeli biso lelo na Titani, soki otikali na mbongo na ndako jonga Soki ozali komona compte ba bakarte mingi ezali awa, kende kobimisa. Mais soki olobi Tata Molimo Santu azali Nzambe, na nkombo ya Tata ya Mwana mpe Molimo Santu, pesa mbongo. Soki opesi te, etali yo, mopepe wana ekotika yo te. Mpo te kotosa ye, Abraham alobi na ye, zwa mwana, lelo kotunga ye mbeka. Ati mwana ayoki tata ake ati azwi mbeli akomi kotia ngai nayo balobi pesa kaka oyo oza yango na compte balobi te koma mbongo me kaka mbongo ya pamba nkolo yesu alobi na ye tokopesa batrésor nyonso mokili aboyaki mpo na nani mpo na tata me ngai na yo elobi papa mfuma mbandi tomati na motuka moto ayina mbongo tokokita me biso mingi tokitaka mpona mbongo me oyo balobi totia sani totia mbongo me yo wana ozokokita otiki mbongo na ndako okiti oyo nyonso atiki mbongo na ndako akiti tokokuta mbongo kuna otola na motuka soki otiki mbongo na ndako okiti. Alobi grand Tintani. Mais grand Tintani ezalaka batimi lelo te. Grand Tintani elingi koloba tosala oyo ekoleka. Tosi tosala Tintani moko na mama conseillère. Mais ezalaki Tintani. Mais oyo balobi grand Tintani. Mama conseillère yo avandi. Ye mpe akomona. Mais il faut tolakisa solo ezali kontitani otikaki mbongo na ndako otiki yango kuna okiti na motuka biso tozali kokende soki okiti etali yo kokenda te toza komonaka te o makambo ezali makambo ezali oyo bazali na miso bazali komona oyo balota bandoto bazali komona nga mpe na butu namonaki mpe ya ngai me nakoloba pawa te namonaki ya ngai solo namonaki ya ngai papa azali nzambe molimo soko nzambe moko ntango ezali te sina nga sanza na kosanza te tokoni na braza ya une semaine na deux semaines alobi na papa charge kelo otala epa papa président délégué kuna ah nzembo moko adi kuna nga na ye eh, me nini ah papa papa alobi ke nzembo moko nga ye mo moto yango ayemba ngo na buto papa ye moko aye azoyemba nzembo mais ye aza na nkamba nga naza na président ndenge nini ndenge nini wana azali oyo te bazali kombouye oyo te papa asali lingomba oyo te papa azwi lingomba ti ekoma na baformation babaka bongo te donc nzambe akomi formation oyo te papa asalaka bamboka mabe osomona mbongo mabe tozalaka donc nzambe akomi moto bambongo mabe mais kimbangu azali mvwama te Mbongo eza na ye te. Maintenant si bana ne bazali ba 200 millions, bayebi te eza mabe. Mais ntango batunaki ye oza kotonga lingomba, ozali te mbongo, alakisi banani bato te. Tozali ba riche et tozali ba milliardaire. Ya nani ya Kimbangu. Oyo tozali na yango ezali ya ye. Kobanga na yo te kolenga te si bapoche eza koremplir ezali ya ye mpo toza kotambola na ye na bosolo. Tata mama Kimbanguiste, soki ozali na pasi na makambo, pesa na ye, landa ye, salela ye, luka oyeba nini ezali kozanga yo. Likolo na se ezali ya biso, monso mazali na biso. Kilongo toza na ye, mai ya nsima, diamant, l'or, miel eza na biso. E totambolaka ye mikolo nyonso, tozali kobuma na maputa, toza kobunda bitumba, toza kolonga mpo te ye azali nguya na ezali bendele etelemi etelemaka banaka tata mama tosala mosala emonana makasi oyo bakotonga ndako botonga ndako koluka te ke 8 octobre oyo ezali ya ndenge mosusu e tozali kokende touti na le 3 tokende kokende le 12 octobre batata na bamama likambo na likambo ezalaka na ntina yango ntina ezali mpo na nini tozali awa nasilisi bongo na nkombo ya tata ya mwana mpe molimo santu amen amen Totonda maye oyo papa reverend apesi biso na nkombo misato ya bule na nkombo ya tata mwana molimo mosantu.